Voilà, mes chers amis, baprécaution oyo mbila azozwa déjà mpona Bercy eleka bien. Donc boomona tour eza susu, bakangi mpena bakikandala. Donc bakangi bakikandala a na Bercy. Donc bakombata bango bakozala kote kuna kuna. Naolakisa bino place bakombata bakozala, bobanga te. Ta bakombata bakozala kuna kuna kuna. Omona kuna nde eza basi bakangi kangi, eh. Sikoyo bota aske kote sikoyo biso toya kokota, batie mpena babarrière ya milai, ya mike te. Donc mbila alobi ko baprise d'otage oyo esili, esili. Toza awa, mbila alobi ku toujours wana o ta place bakombata bakozala. Do bakangi, batieli bango die cage, bango bakozala kuna. Voilà, donc bacercle Bercy mobimba, bakombata bakozala kuna kuna mosika, bapusaka ku pembeni ya te kuna. Bon, sikoyo bakombata bango bakozala kuna. Moni mbila déjà bando préparé, botala bagrille ya milai oyo mbila tie, bagrille oyo c'est pour empêcher bakombata baoya boye te. Bakozala kuna mosika, bato baoya kokota na bango calme. Toye tokoti awa, ozo comprendre, contrairement à ce que bakombata bayebisa ye biso ki entrée eza moko, c'est faux. Donc espace vide oyo, espace vide oyo bozomona oyo eza place mbila kozala kotia bacarne awa. Voilà, mbila kotia bacarne awa. Voilà. Donc vendredi oyo match ya bien, match ya bien. Bakomi déjà kokanganga nzela kuna liboso kuna mpo intimidation bakombate eleki, eleki trop, eleki trop, eleki trop. But eza susu te, objectivité eza susu te. Voilà, les gens sont fatigués parce qu'on n'amène plus des arguments valables, quoi. Ekomi kaka: oh non, oh, bana biso baokee classe te. Tenga bana bakenda classe, kenda na bango classe bien, baozwa mpe barésultat bien. Moni siko awa bakafe ya bato eza, bino boya kopanza bakafe ya mindele oyo na hotel Ibis na siko Charles de Gaulle mbala moko. Ah, mbila apesi asakangi déjà mpona vendredi. Bota ale kuna ministère ya finance na ya budget, yoke ebuka ministère ya finance. Totala awa, eh. Omoni bakangi ado, batie double barrage déjà. Bakombata so balingi bango bakozala na mopanzo, bana babiye te kuna, bakokoma te. Voilà, donc bayaya, voilà, tout calme. Vendredi tokutana. Omoni badisposition sécuritaire nyonso ezwami déjà oyo. Donc babarre na ndenge kutu ya blague te mpo bato bakotala bango à l'aise. Ok, on se voit vendredi. Voilà, nauti na Bercy awa, toza mwa moke, tosalaka contrôle, toyeba déjà nini te. Eleki. Voilà, mes chers amis, baprécaution oyo mbila azozwa déjà mpona Bercy eleka bien. Donc boomona tour eza susu, bakangi mpena bakikandala. Donc bakangi bakikandala a na Bercy. Donc bakombata bango bakozala kote kuna kuna. Naolakisa bino place bakombata bakozala, bobanga te. Ta bakombata bakozala kuna kuna kuna. Omona kuna nde eza basi bakangi kangi, eh. Eh. Sikoyo bota aske kote sikoyo biso toya kokota, batie mpena babarrière ya milai, ya mike te. Donc mbila alobi ko baprise d'otage oyo esili, esili. Toza awa, mbila alobi ku toujours wana o ta place bakombata bakozala. Do bakangi, batieli bango die cage, bango bakozala kuna. Voilà, donc bacercle Bercy mobimba, bakombata bakozala kuna kuna mosika, bapusaka ku pembeni ya te kuna. Bon, sikoyo bakombata bango bakozala kuna. Moni mbila déjà bando préparé, botala bagrille ya milai oyo mbila tie, bagrille oyo c'est pour empêcher bakombata baoya boye te. Bakozala kuna mosika, bato baoya kokota na bango calme. Toye tokoti awa, ozo comprendre, contrairement à À ce que bacombattants bayebisa ye biso ke entrée eza moko, c'est faux. Donc espace vide oyo bozomona oyo, eza place mbila kozala kotia bacarne awa. Voilà, mbila kotia bacarne awa. Voilà. Donc vendredi oyo, match ya bien, match ya bien. Bakomi déjà kokanga na nzela kuna liboso kuna mpo intimidation bacombattants eleki, eleki trop, eleki trop, eleki trop. But eza susu te, objectivité eza susu te. Voilà, les gens sont fatigués parce qu'on n'amène plus des arguments valables, quoi. Ekomi kaka oh non, oh bana biso baoke classe te. Tenga bana bakendaka classe, kenda na bango classe bien, baozwa mpe barésultat bien. Moni sikoyo awa bakafe bato eza bino boya kopanza bakafe ya mindele oyo na hotel Ibis na siro Charles de Gaulle mbala moko. Ah, mbila apesi asa kangi déjà mpona vendredi. Bota ale kuna ministère ya finance na ya budget, yoke ebuka ministère ya finance. Totala awa, omoni bakangi ado, batie double barrage déjà. Bacombattants soki balingi bango bakozala na mopanzo bana babiye te kuna bakokóma te. Voilà, donc bayaya, voilà, calme. Vendredi tokutana. Omoni badisposition sécuritaire nyonso ezwami déjà oyo. Donc babarrer na ndenge kutu ya blague te mpo bato bakotala bango à l'aise. Ok, on se voit vendredi. Voilà, nauti na Bercy awa, toza mwa moke, tosalaka contrôle, toyeba déjà nini eleki. Voilà, mes chers amis, baprécaution oyo mbila azozwa déjà mpona Bercy eleka bien. Donc boomona to eza susu bakangi mpena bakikandala, donc bakangi bakikandala a na Bercy. Donc bacombattants bango bakozala kote kuna kuna. Naolakisa bino place bacombattants bakozala, bobanga te. Ta bacombattants bakozala kuna kuna kuna, omona kuna nde eza basi bakangi kangi. Sikoyo bota aske kote sikoyo biso toya kokota, batie mpena babarrière ya milai, ya mike te. Donc mbila alobi ko baprise d'otage oyo esili, esili. Toza awa, mbila alobi ko toujours wana o ta place bacombattants bakozala do bakangi, batieli bango die cage, bango bakozala kuna. Voilà, donc bacercle Bercy mobimba, bacombattants bakozala kuna kuna mosika, bapusaka ku pembeni ya te kuna. Bon, sikoyo bacombattants bango bakozala kuna. Moni mbila déjà bando préparé, botala bagrille ya milai oyo mbila tie, bagrille oyo c'est pour empêcher bacombattants baoya boye te. Bakozala kuna mosika, bato baoya kokota na bango calme. Toye tokoti awa, ozo comprendre, contrairement à ce que bacombattants bayebisa ye biso ke entrée eza moko, c'est faux. Donc espace vide oyo bozomona oyo, eza place mbila kozala kotia bacarne awa. Voilà, mbila kotia bacarne awa. Voilà. Donc vendredi oyo, match ya bien, match ya bien. Bakomi déjà kokanga na nzela kuna liboso kuna mpo intimidation bacombattants eleki, eleki trop, eleki trop, eleki trop. But eza susu te, objectivité eza susu te. Voilà, les gens sont fatigués parce qu'on n'amène plus des arguments valables, quoi. Ekomi kaka oh non, oh bana biso baoke classe te. Tenga bana bakendaka classe, kenda na bango classe bien, baozwa mpe barésultat bien. Moni sikoyo awa bakafe bato eza bino boya kopanza bakafe ya mindele oyo na hotel Ibis na siro Charles de Gaulle mbala moko. Ah, mbila apesi asa kangi déjà mpona vendredi. Bota ale kuna ministère ya finance na ya budget, yoke ebuka ministère ya finance. Totala awa, omoni bakangi ado, batie double barrage déjà. Bacombattants soki balingi, bango bakozala na mopanzo bana babiye te, kuna bakokóma te. Voilà, donc bayaya, voilà, nous calme. Vendredi tokutana, tomoni badisposition sécuritaire nyonso ezwami déjà oyo. Donc bapare na ndenge kutu ya blague te, mpo bato bakotala bango à l'aise. Ok, on se voit vendredi. Voilà, nauti na Bercy, toza mwa moki, tosalaka contrôle, toyeba déjà nini te eleki. Voilà, mes chers amis, baprécaution oyo mbila azozwa déjà mpona Bercy eleka bien. Donc boomona to eza susu, bakangi mpena bakikandala, donc bakangi bakikandala a na Bercy. Donc bacombattants bango bakosala kote kuna kuna. Naolakisa bino place bacombattants bakozala, bobanga te. Ta bacombattants bakozala kuna kuna kuna, omona kuna nde deja basi bakangi kangi Sikoyo bota aske kote sikoyo biso toya kokota, batie mpena babarrière ya milai, ya mike te. Donc mbila alobi ko baprise d'otage oyo esili, esili. Toza awa, mbila alobi ko toujours wana ko ta place bacombattants bakozala. Do bakangi, batieli bango die cage, bango bakozala kuna. Voilà, donc bacercle Bercy mobimba, bacombattants bakozala kuna kuna, mosika, bapusaka ku pembeni ya te kuna. Bon, sikoyo bacombattants bango bakozala kuna. Moni mbila déjà bando préparé, bota bagrille ya milai oyo mbila tie, bagrille oyo c'est pour empêcher bacombattants baoya boye te. Bakozala kuna mosika, bato baoya kokota na bango calme. Toye tokoti awa, ozo comprendre, contrairement à ce que bacombattants bayebisa ye biso ke entrée eza moko, c'est faux. Donc espace vide oyo bozomona oyo eza place mbila kozala kotia bacarne awa. Voilà, mbila kotia bacarne awa. Voilà, donc vendredi oyo match ya bien, match ya bien. Bakomi déjà kokanga na nzela kuna liboso kuna, mpo intimidation bacombattants eleki, eleki trop, eleki trop, eleki trop. But eza susu te, objectivité eza susu te. Voilà, les gens sont fatigués parce qu'on n'amène plus des arguments valables, quoi. Ekomi kaka oh non, oh bana biso bakokende classe te. Tenga bana bakendaka classe, kenda na bango classe bien, bazwa mpe barésultat bien. Moni sikoyo awa bakafe ya bato eza, bino boya kopanza bakafe ya mindele oyo na hotel Ibis na siko Charles de Gaulle mbala moko. Ah, mbila apesi asa kangi déjà mpona vendredi. Bota ale kuna ministère ya finance na ya budget, yoke ebuka ministère ya finance totala awa. Omoni bakangi ado, batie double barrage déjà. Bacombattants soki balingi, bango bakozala na mopanzo bana babiye te, kuna bakokóma te. Voilà, donc bayaya, voilà, nous calme. Vendredi tokutana, tomoni badisposition sécuritaire nyonso ezwami déjà oyo. Donc bapare na ndenge kutu ya blague te, mpo bato bakotala bango à l'aise. Ok, on se voit vendredi. Voilà, nauti na Bercy, toza mwa moke, tosalaka contrôle, toyeba déjà nini te.